Oui, bonjour, bonjour Bandeko. Landaka ba vidéo mingi na internet, ya ba journaliste na biso ya internet, ba député ba nani. Mais nazo comprendre te ndeko Eliezer aza kosopomone na makambo ya union sacrée, on dirait ye penza bakati ye mutu babike yo union sacrée komeko tia zolo te. Ndeko Eliezer, nalandi ba émission na yo nyonso ces derniers temps mpona makambo ya union sacrée. Boza ebele. Pourquoi ba misusu baza ko se casser te komi lela ko loba yo ekomi tongo pokwa otelemeli yango lokola soki eloko nini. Okomi lokola mo bakoko ya village, tumo bakoko ya village ya songi wana. Yo pe noza marque wana. Osalaka makambo ya bien, oui nandimi. Mais na makambo ya politique, oza lokola bakoko ya songi wana. Ko baka na mboka likamuke lekate ali munoko kaka toko ya ndeke. Yo mapeta ndenge wana yo Eliezer. So va toucher Katumbi aza homme politique, so va critiquer, c'est normal va critiquer, aza déjà to benga ya déjà gouverner, c'est un homme d'état, va critiquer ne va critiquer ye, ma bene na malamu na ye va critiquer ye. Président Félix va critiquer ye. Yo so va critiquer Katumbi ba et comme il lokola donc aux autres ça la mission fongoli mbuma misu, on dirait ba kangio pendant donc on dirait pendant ba ni ba kata okingo. Eliezer. Donc, tika na mutuma biloko wana kola bakoko ya mboka ya village wana ba songi oza na songi trop. Na émission na ope mususu mona kaka soko ngo tanga kombo ya président Félix, o tanga kombo ya Fayulu. O tanga kombo ya Félix, oh non, il faut bandi manande kona il faut ngala lingi Fayulu na ndeko na baza place moko. Mais eza politique baza place moko, pourquoi oza ko exiger ka ne baza place moko? Fayulu aluki nzela na ye. Président Félix aza président ya mboka, Fayulu alingi akende banzela ya oyo alingi amoni ya malamu wana ya kofingaka président Félix, kofingaka moninga na ye. Aza ndeko ya président Félix te. Ndeko ayinaka ndeko na ye te. Oyo ayezaki ndoki. Donc oninga ti so sala émission na yo lingo parler sur Fayulu. Parler sur Fayulu na makambo ko sakisaka te ko Fayulu na Félix Fayulu aza ndeko na ye Félix, aza pena frère ya Félix te. Ba frère ya Félix ba yebani biologiquement. Oyo pe ya politique bangana baza pembeni na ye bazingi ba soutenir ye. O nyonso baza ba politicien ba diongo banani. Mais yelo baza côté na ye tikaka masolo ya kosangisa chaque fois o chaka Félix na ndoki wana non. Tika Fayulu na kwena sala politique na yo wana zo sala soki ya ndenge nini. Donc yo il faut tika biloko wana. Ozana biloko moko sala na émission na yo mo ba songi oboka kango ndire mo ba flash ya mike ya toi ozo bwaka. Et puis ozo bimondire yondo yebi koleka batu nyonso ba secret mingi ya politique ya Congo ngana zakana papa Tshisekedi na Jeval bonabwe ozaki yo moko te bozaki ebele. Donc linga batu balobaka ke Eliezer Tambwe azalaka pe boye azalaka pe na Jeval non a participaka pe boye lobaki boye ekozala bien. Yo lingi chaque fois ngana zalaki boye bongo bazalaki ozaka yo moko. Yo na osenga na oboye ke makambo ya union sacrée etali président de la république. Tant ozo baki bazo critiquer banani bazo critiquer kala bemba na Katumbi na ba réseaux sociaux. Yebsanga député moko ya cash ou soit membre moko ya IDPS ou bien membre moko ya INC a telemi aza ko critiquer Katumbi na télévision pour na lobaki non bango bayaki boye. Non tika biloko ba songi na wana Eliezer. Tika songi wana. Oza na monopole ya makambo nyonso wana osala te ke yo moko non. Ya munoko makasi ya kolobaki ngai boye te oza na monopole wana te. Congo eza na bato ya ndenge na ndenge. Donc koluka te comme masiko politique ya Congo na mutu te. Ke yondo yebi bana kosala ba analyse politique, yondo yebi kosala boye non. Tika biloko wana. Bon, nelobi te koza espion mais to mona ka pe na ba biloko mususu ba journaliste mususu komona aza toujours na événement nyonso. Azo participer na événement nyonso tu ya mboka ya politique ya nini mais rôle na ezaka te ke po apesa information rôle na eta musoko za koza pe mo espion aliga épuiser mo makambo zo le kana po transmettre on à côté mususu na bité koza bongo mais ndengo za partout wana donc un mouchard koza la pe partout ndengi yo za la kawana il faut le caler kana lo nyonso to eloko linga sala maza déjà wana eloko za linga za na po épuiser yeba nini zo le kawana aluka mo transmettre on et pas ya kamususu donc na bité koza bongo mais façon nous za kana wana ya curiosité ya marque wana eza bongo mais oza bongo te mais marque na yo ya travailler ezaka ndenge wana eza ndenge mona ba bouchard quoi
pour ces derniers temps bana kizaki Katumbi keo Katumbi aza boye aza koimpose bona boye yo comme lokola likambo na yo ndire bali bakate les airs kingo oyo toyebaki kutu ke moto akobana kopase alobaka biloko wana eza bafrancis kalombo oyo bavandi na Katumbi bata molai bayebi bien francis kalombo azoloba eloko moko te aza porte parole azoloba eloko moko te c'est que ayebi nini azosala mais yo nde bali koexagere Eliezer okomisi yango ndire komi guerre moko boye politique entre bato ya IDPS bato ya MLC bato ya ensemble non tika kotia basongisongi na yo wana Eliezer tika songisongi ngambo naza koyebisa yo tika songisongi na yo wana ntango bozobaki yo bato ya FCC tomeka na koloba FCC wana eza plateforme lokola ensemble lokola lamuka donc parti moko te eza na nini wana eza na badepute baza majoritaire baza te mais so toke na plateforme FCC moto aza na majorité ya badepute par rapport na baplateforme nyonso to etikali FCC moto aza na majoritaire alors bango baza badepute baza baadministrateur ya teke ya ou bien eza baparti politique non président alobaki yango bien kezali union sacrée de la nation pas pour la nation de la nation na sens que eza makambo ya koluka majorité parlementaire na assemblée eza makambo ya baparti politique te Eliezer ke oyo asangisa baparti politique basala union sacrée ndenge ezalaka de l'opposition ndenge ezalaka non eza union sacrée de l'opposition te eza union sacrée mpona bato nyonso de la nation donc mais ezolanda nde makambo ya badepute mpona kozwa majoritaire na nini na assemblée yango wana asangisaki bato nyonso tu wana badepute ya FCC badepute nyonso tu asangisaki nyonso tu ya plateforme nyonso mpo aloba na bango ke bokotravaille mpona mboka donc boza badepute bokodépendre na baparti politique te so alaki na besoin ya parti politique donc alinga kobekisa sikoyo bato nyonso ya baparti politique nyonso eza na kati ya Congo mpo alobake non boya bino baparti politique nyonso boya tosala union sacrée de union sacrée des nations mpona kosala biloko ya kofaire avancer baprogrès toyoluka tosala mpona mboka mais aza na question majoritaire donc ça n'a rien à voir na makambo ya parti politique yo komi kobundela ensemble on dirait ke ensemble yango eza parti politique moko te Eliezer yo ozosala makambo na yo na basongisongi na yo na makambo basongisongi na se tika mbanga molai wana ozalaka yo moko te moto ala mbanga molai wana banda makambo ebandaki moto alati yango lokola yo aza te na kati ensemble kaka yo oyo eza na makambo moko boye basalaka badébat bayebi ntango yo ozolobaloba wana bato wana oyebita mosu basola na président Félix na batelefone Katumbi na babemba wana yo lati yango ekomi kokondane o Jean-Marc Kabundi nauti olanda yo na émission na o Jean-Marc Kabundi batrahi ye na bato FCC trahison eza place nini ye ayebisi bango ndenge elekaki mpo azalaki wana azalaki président parti politique bango misato babengisaki bango ye Moïse na Bemba babengisaki bango misato ye aexplike bango ndenge makambo elekaki bongo trahison eza place nino FCC atrahiri batrahiri na eloko nini est ce que ntango azosala yango wana ayebaki te ke bakoki koenregistre ayebaki na ye mais ye aza na ye alokola papa Tshisekedi oyo na idéologie bapesa ya polele alobi yango clair tosololaki boye bango basengaki boye cahier de charge bakoya nango Bemba bakoya na cahier de charge nani Katumbi bakoya na cahier de charge eza mabe te mais koya kosenga baposte nde te parce que babengisaki bango batravaille na vision na ye boya tosangana mpo totravaille na vision na ngai boye pole ngai bopesa baide totravaille na vision na ngai donc bokobima nde bacahier de charge mais boya koimpose baposte te ntango ye depesa yango azwaki pouvoir ezalaki na coalition ezalaki na coalition kashi na INC na IDPS baparti nyonso tu wana ezalaki baopposant ezalaki parti d'opposition ya kashi donc ezali plate boya nde na bamission na bino boya na cahier de charge oui eza mabe te mpo ekopesa baide oyo akokomplete na vision na ye mais eza kosenga baposte te mpo azoluka baparti politique te renforce mpo na élection te azoluka nde kozwa vision ya bien mpo afaire marché afaire progresser bamission mpo na mboka ebonga donc eza makambo akoluka baposte te
que o pesa biso ensemble pesa biso boye dans sens te bino so bozu ensemble boza combien de députés mais le président zolo que ba député nyonso tout le roi baza éli à peuple ba éli à peuple boza la place moko bo travailler na vision na ngai ezala ensemble ezala ya nani eza pas na kamia te ko biso na toza belé biso ba wana ba belé eza bongo te donc les airs koluka te ko o bana ko pelisa ba moto moko boye ko créer ba biloko moko boye ya mike to ba jeune auto o sala session na to bien quoi voilà un peu o sala musala na o bien mais o za pe mutu moko ya mwa ba nchangi moko boye ba gauche droite koti kotoyo oh bien eta to yebi ba biloko mingi elekaka avant ba élection na pe ba élection ba tendance na auto za ko yeba mingi za na position moko claire babiloko no surtout ya koloba ono na il faut to mona kutu Fayulu na Tshisekedi place moko tolingi biloko wana susu te eza obligation te eza pe nécessaire te ke o kaka baza place mona likamu nini a renforcer président Félix na eloko nini politique nini ya yebi oyo ya na premier na président Félix à part politique ya haine oyo aza nango oyo asalaka wana chaque fois kaka Fayulu na ndeko na ye aza ndeko ya Félix te so azalaki ndeko na ye alinga luka bolamu ya ndeko na ye aza ndeko na ye te même mpona ki opposition eza pe normal mais ki opposition eza ya mabe eza ya haine to wana ntina nango te il faut kanga mbanga na kote wana nanu kote makambo yaki o Fayulu il faut bazongela ndeko na ye Félix aza ndeko na ye te bandeko ya Félix bayebani oyo ya biologique na ya politique bayebani eza ye te tika ye na kwe na ye kuna o makambo yo kaka oyo kote ozwi kote oke osololi na ye mpe opesi baide kuna salaka yango me tika biloko wana yaki o Fayulu na nani o il faut bona boye te tika biloko wana